homme politique ne doit-il pas décliner pour le peuple souverain son identité complète, ce qu'il possède comme bien, ce qu'il a déjà fait de bon pour le peuple, et même ce qu'il a déjà fait de mal. Crime économique, crime politique, crime de sang, tuerie, guerre, et surtout comment il compte le réparer. Écoutez, le peuple est floué, pauvre, affamé, maigre. Est-il normal, est-il possible qu'un jour tous ces mots dont nous souffrons prennent fin? Ou s'agit-il d'une malédiction, d'un envoûtement collectif? Le Congo au Congolais. Le temps de plonger dans l'irritation perpétuelle contre ce méchant est révolu. Car plus jamais, nous n'accepterons que des personnes sans aucune qualification assument des fonctions ni au sommet de l'État, encore moins à la tête des entreprises publiques. Ainsi, nous saluons avec la dernière énergie l'avenir de la Troisième République tant attendue et dont plus de 5 millions de Congolais ont payé au prix fort de leur vie. Marquons nos pas sous les traces de l'histoire. Posons des actes qui serviront d'exemple aux générations futures. Le Congo au Congolais. Effectivement, bama batata bandeko Congo au Congolais, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, le Congo au Congolais, Rubewa esengeli alongwa na mboka ya ba Congolais, azonga na mboka na bango ya batuti. Pamba te Nzambe ya Pumutulendo oyo aseli likolo na se apesa bato na bato libota na libota esika ya kofanda. Alors la République démocratique du Congo, la République fédérale du Congo ezali esika ya race bantu esengeli bana ya race bantu bazwa solo bena tuka bokonzi na bango pe batambwisa mboka na bango. Alors la coalition de Yabatuti esengeli babima bazonge pa na bango. Pamba te bazana ma eteni ya mabele pama batata bandeko. Le Congo au Congolais. Bapaya oyo bazali ba prédentaire babima. Parce que bazela teke ekoma trop tard po ekozali kama pona bango. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Lelo ya solo pende ezali mokolo mwa mitano. Mokolo mwa zomi na misato ya sanza libwa. Mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Tokomi bongo na ngonga ya zomi na moko na miniti zomi na moko. Lobi tosalaki émission na ngonga ya zomi na moko na miniti zomi na moko. Lelo lisusu eske ezali coïncidence. Eza matata. Awande sika inspiration, la mobilisation, la sensibilisation, éveil patriotique ezalaka. Bande konanga, bokoyi koloba te ke tozali kosala éveil patriotique na kati ya ba chaîne. En même temps, bozana l'âme de la colonisation. Ça n'a pas un sens. Ngana ko se présenter awangai mbuta bopere bobala elingi koloba malamu koloba. Kombo na ngai ezali na kati ya lokota oyo tata Nzambe Pumutulendo apesa solo pena na bakoko na ngai. Alors esengeli na lata kombo oyo ezali na kati na lokota oyo bakoko na nga batikela biso. Bama batata bandeko bana lisanga atimati.
balandi ya Congo bololo. Mais comment yo moto na kati na mboka na yo lokota no ezali lomongo, alors sikoyo oza ko se présenter na miso ya bato po ozwa maloba, oza ko se présenter na kombo ya ba français. Par exemple, Christian. Eza na kati ya lomongo te. Ça n'a pas un sens. Et vous dites que vous êtes en train de faire un réveil patriotique. Non, vous avez que l'âme de la colonisation. C'est ce que nous sommes en train, n'est-ce pas, de combattre. Et pourtant, au bout de temps, on attend la colonisation. Mais pour nous, nous avons c'est quelle la colonisation. Mais parce que tout simplement, au hérité ango na ba parents na yo. Donc c'est une maladie héréditaire. Pas bien yango ndengo na ba tata bandeko na ba basala solo penda la médecine ba ma tata bandeko. Alors c'est une maladie héréditaire yango ba combataka yango. Parce que on se poser la question, mais pourquoi nga na lati kombo oyo ezali na lokota oyo ya bakoko na ngai te? Ce n'est pas une fierté. Je vous l'ai dit, porter les noms étrangers, ce n'est pas une fierté. C'est une humiliation. Et les gens qui se présentent avec ces noms-là n'ont pas la honte. Son ezana bangote. Je vous l'ai dit en toute vérité. Bato wana balongola soni na nzoto. Balongola bomoto. Alors, ngai tango na landa ka bandeko mususu, tango ndeko aza ko se présenter tout simplement bandika ko se présenter na kombo ya bapa yanga bi voilà un esclave oyo azali na ame ya colonisation. Et qu'est-ce qu'il va me dire? La suite na ngo na monika keza mabe. Po ekoza malamu te. Ba mama tata bana. Bolimbisi. Suite na ngo ekoza malamu kaka te. Parce que lui-même aza na l'âme ya colonisation. Mais akosala yo éveil patriotique ndenge nini? Il faut nana a couper rupture, a couper ba lien wana pour que a comme un homme libre de façon que alobape d'une manière libre, c'est-à-dire na kokangolama muto akoma na ndenge ya kokangolama ya kokonzama te. Alors bato yo surtout wana ba ya komi pesa komi bimisa na miso ya bato na ba kombo ya bapaya bazali nano ya kokonzama. Est-ce que tina kolanda bango ezali te? Ba leader politique yon surtout ba mama batata ba balandi ya Congo bololo. Soka za ko ya ko se présenter na kombo ya bapaya lobake azali na elimo ya kokonzama alo akoki ko bundelo atambala moko te. Ba mama batata ba ndeko bofungola mato eboyoka. Soki bomoni leader mokambi aza ko ya ko mimonisa na miso ya bato pe aza ko pesa kombo na ye na kombo ya lokota ya bakoko na ye ou ndeko beta maboko na ndaye. Oyo wana azali ya kokangola mababa tata bando na kopesa ye ndimbola ne mwanda semi. Est-ce que komba papa ezali wana ezali te? Alors leader mokambi ndenge wana esengeli kolanda ye po ye d'abord asili kokangolama azali susu ne limo ya colonisation te kokonzameze pa na yete po abundela yo akobundela yo na lolenge moko ya kosakana te ba mama tata bando. Tala mokambi oyo bato bakoki kolanda ye wana. Alors mokambi ya koya alobi ami pesi na komo wana bapaya aye lisusu alobi ya azali christianisé ba mibengaka ba chrétien alobi aza chrétien ou ndeko na ngai kolanda leader wana te mokambi wana te azali d'abord ya kokambama na nzela ya bokoko na ye na nzela etali ba kombo azali ya kokangama na nzela ya molimo po azali solo pena molandi ya bonzambe na bapaya. Alors ba mama tata bandeko to ya kokoma na politique azali ya kokangama to kolanda wana. Alors lokola azali kokangama ya molimo po alobi aza chrétien ok chrétien noir azalaka te, c'est un christianisé. Po na nini christianisé? Parce que moto balongoli bonzambe na ye bakamati bapesi bonzambe ya bapaya azali christianisé, donc azali ya kobunga na nzela ya lokota na ye po alati kombo oyo ezali ya na lokota na ye te, azali christianisé po alati aza solo penda kokonzama na nzela ya molimo. Tala bongo ba mama tata bandeko balanda Congo bolo mokambi ya ndenge wana ya kobundela yo ndenge nini? Ba mama tata bandeko esenge to sosoro nano na sikoyo toke lisusu mokambi ya koya ye komi monise pa na bino alobi
toza kobundela mindelo oyo bapaya bayaki kokatela biso. Na ntango wana lisusu mituna yo mama pe tata bandeko eza Congo bololo. Yo kobundela mindelo oyo bato mosusu bayaki kokatela bino ndenge nini? Po tango bato wana bapaya bayaki kokata mindelo oyo, bango batunaki bakoko na biso te. Bango batunaki bakolomboka te. Bango basanganaki kuna musika na 8000 km, bafandi bakaboli mboka distance. C'est-à-dire que bakati bampite limo ya mboka. Pour que mboke kwa kosala te bama batata bandeko. Sikoyo ya ko défendre l'intangibilité de la frontière coloniale, sans honte. Mama batata bandeko bana esangata. Des frontières héritées de la colonisation. Eza soni bama batata bandeko. Alors un leader mokambi ande mwana na mjera politique aza kokanga ya kokangama ya kokonzama. Sikoyo mokambi ande wana ye akokangola yo ndenge nini pasi na yo kosila ndenge nini akosilisa pasi na yo ndenge nini. Alors je vais vous mandanser. Vous mandanser ma yarobi, toutes les frontières coloniales c'est une folie. Alors nous devons détruire les frontières coloniales parce qu'ils allaient empêcher le développement ya race bantou. Tala mokambi ya solo. En tout cas quand on vote yo banvuta race bantou ezali grave. Alors tala mokambi yo moto koyi kolanda. Autorité effectivement mokambi azana raison parce que biso tokoyi ko défendre ba frontière héritée de la colonisation ndengeni parce que ba kolon baza ba koko na biso te baza manoko na biso te bango bayaki wana mindoki babomi bandeko na biso bakati mindelo na loma bakaboli mabota na mabota balkaniser l'Afrique centrale. Bongo siko toya ko défendre mindelo na bango ndengeni et pourtant tango bayaki ko balkaniser l'Afrique baye ko kata mindelo na bango bakoko na biso balela baboya babunda baboma bamususu bakenda likolo ya koboya mindelo wana balkanisation wana bama batata bandeko balandi ya Congo bololo e bango batikili obabi bolongi biso kasi boye bango ete bakoko na biso tango bakoya bango bakoya ko effacer c'est-à-dire ko longola mindelo oyo bino botie awa lokola bino bolongi biso kasi bokolonga bango te bapesaki elaka c'est-à-dire na bana bilaka mais ndenge ni bino bolubi boza bana bilaka boye lisusu bokomi kobundela mindelo oyo bakoko na bino baboyaki mpe bapesaki elaka ete esengeli tokoka koefase yango bokrache na mémoire ya bakoko na biso. Malédiction lokola malédiction ezali korenye balobi lokola bana oyo topesaki bango elaka ete bango bakoya kosilisa makambo oyo bango bakoti lisusu na makambo oyo biso toboyaki. Hippolyte Kanambe longwa kuna na Tanzanie kenda kuna konjela biso bana oyo po balamuka. Hippolyte Kanambe est en mission bama batata bandeko ya kolamusa bana na kachopa ya kati la race bantu. Lokola tozo lamuka kaka te lokola tozo landa kaka tu mwana bango batinda kite fumo mandansemi pona ete a effacer ba mindelo oyo eke bana bilaka bakoka kolanda ye pona ete biso nyonso lisanga moko to effacer mindelo oyo. Alors donc Hippolyte Kanambe azoko réunion maître aussi longtemps que tokolamuka te Hippolyte Kanambe azakaka wana bino lobo non Tshilombo aza na pouvoir Tshilombo aza na pouvoir te. Hippolyte Kanambe asalika mwa fenti muke abimisie yo vana nano wana liboso wana ko bouger te ko sala faux pas te vana nano wana ngana za nazo commander mama batata bando parce que bakoko babiso oyo balunga bazana mokila molimo bamoni te to lamuki nano kaka te toza na kaka na kati ya distraction. Alors aussi longtemps que to lamuki te alors Hippolyte Kanambe azali wana mama batata bando ko balandi ya Congo bololo aussi longtemps que tolandi nzela oyo ntumwa na bango batindaki pona ete akoka solo penda kolongola mindelo oyo bapaya batiaki na kati na mboka na biso te. Alors donc Hippolyte Kanambe azakaka wana mais tango oyo tokolamuka tolamuki tolobi ke non trop c'est trop yango passe oyo toza komona yango eza kuta eza to identifier passe na biso.
Alors mokambi nini oyo tokolanda mpona ete tobunda na elongo moko mpona ete paso esila libela na libela afumu mwandanse mi toidentifie tolandi tala esika pasi na biso ekosila mpe na nsima tokomi koregrete lobi mpona nini tobebisi ngonga na biso ya kolandaka bafailu kolandaka batilombo kolandaka bangbanda kolandaka babemba kolandaka ba leader ya songolo pakala bazanga tina mama tata bana bokomi ko regretter le temps perdu tango ekozonga lisusu te se déjà perdu et se bungi alors sikoyo tokenda liboso bamama batata bana mpona nini tolandaki kongo bololo te longwa kala oyo voilà bamama batata bandeko bana lisanga atimati bolandi na bino distraction boperdre temps ya pamba bamama batata bandeko. Donc voilà bamama batata bandeko esengeli koidentifie bakambi nyonso tu oyo na ere oyo ya kinatimasa na ekeke ya kinatimasa ere ya verso esengeli koidentifie bakambi soko omoni mokambi na ere oyo ya verso aza toujours kotambola na bakombo ya bapaya na bolokota ya bapaya na bonzambe ya bapaya mpe aza kodefendre bafrontière hérité de la colonisation azali mokambi ya pamba tika ye bwaka ye kolanda ye te kozala pembeni na ye te bamba ye mabanga bamama batata bandeko bana lisanga bamba ye mabanga aza na ntina te na ero ya verso bamama batata bandeko soki omoni mokambi atelemi ye wana aza kobundisa mindelo ya bapaya mokambi ya malamu ye wana bamama batata bandeko banalandi ya Congo bololo. Voilà en gros moi introduction nakoki kopesa bino bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo totelema totala toza na bongo na biso tozali na yango ezali mpona koidentifie mabe na malamu bamama batata bandeko mutu ezali wana te mpo embelire nzoto mutu ezali wana mpona ete ekoka korefreshir kokanisa komituna pasi oyo ekomeli biso origine nango ezali nini mpona nini pasi ekomeli biso bamama batata bandeko tomitunaka te mpona nini tokwei trop bas mpo raisonnement eza lisusu te bamama batata bandeko bana lisanga atimati apres tokomi su kotanda maboko likolo o nzambe etindela biso mosungi nzambe akotindela bino mosungi ndenge nini mosungi ye wana azali na sur le terrain mpo balobi ke un peuple oyo azwi nano mbongo wana te akomema mpe mboka na ye na mbongo wana te mpo te mboka ekoka kozwa mbongo wana esengeli bayi mboka bakoka solo mpenza kobalola lolenge na bango ya kotalela mokili nde na ntango wana mboka ezwi mbongo wana bamama batata bandeko tolamuka tozolala bepongi nga nayebi te elengi nini oyo biso tozwaka na kati ya makambo bapaya bamemela biso nayebi te elengi nini tozwaka na kati wana bamama batata bandeko elengi nini tozwaka wana mpona nini tovandeli makambo wana ya bapaya eputa tozomona ke ezobota kaka mbuma ya mabe zwa biblia oyo bamemela biso zwa bapaster ashibishope tout ça oyo baza kolobelaka biso makambo na bango wana eske eloko nini ezobotela biso na kati ya biloko wana eske ezobota mbuma malamu mpo balobi ete nzete bakoyebaka yango na bambuma na yango me makambo wana nyonso tu eske ezobotela biso mpena makambo malamu mpongo eloko soki ezobotela bino makambo malamu te mpona nini kolanda bamama batata bandeko kiadi voilà bamama batata bandeko bana lisanga timati wana ezalaki mwa introduction nakoki kopesa bino mpo na ete tokenda solo mpena tuka na Congo dieto eza matata lolenge oyo bamvuta vraimen biso na kati ya Afrique centrale eza mvutema moko monene
eza envoûtement moko monene. Il faut kobunda po ete tokwangolama. Tokotangela bino Congo dieto 3607. Yango wana en tout cas topesi nano mbote na bandeko na biso banso balandaka biso bandeko na biso banso balandaka biso bamama batata bandeko oyo baselibera toujours na makambo ya bapaya. Topesi bango ba yenge bambote balosako na bango banso. Topesi ba yenge na biso epa ya yaya wandiwa na mboka ya ba Suédois, la grande combattante. Topesi ba yenge na biso epa ya yaya Elonga kuna na mboka ya Berlin. Ba yenge na biso ekei solo pena en tout cas na mbuta ba Fudini Soni kuna na mboka ya Mpumbu na Kinshasa. Topesi ba yenge na biso solo pena en tout cas na mbuta na biso na kati na Congo dia foi dialandaka biso na bokebi nyonso moko ya Cameroun. Topesi wa bayenge bambote. Topesi en tout cas bayenge na biso bamama batata bandeko bana lisanga timati na mbuta ngimbi kuna na mboka ya Grande-Bretagne. Pe tosuki so pena bayenge na biso na mbuta na biso Ndombasi. Bamama batata bandeko balandi ya Congo le bololo. Lelo toti Congo die to mibale. Po eze ebele, ezo bima ebele. Mais il faut koza très dur, très fort pona kotanga yango. Il faut kotanga. Pobe na biso bana mboka ya Congo tozaka na goût ya lecture te. Faut kotanga. Ko comprendre mazai kolobama pona ete si tango likambo ko ya kobima to ya koyeba ngo na retard te bama batata bande. Très important. Nemondansemi refuse d'aller mourir au Katanga. Fumo Mondansemi azako boya aboya ki soro penda en tout cas kokenda kokufa na Katanga. Aboya ki kokenda kokufa na Katanga. Siko totala. Kopi yango ezaki andengeni. Quand les leaders des autres tribus présentant en tout cas les doléances de leurs tribus, les gouvernements de la République démocratique du Congo les écoutent et répondent positivement à leurs doléances en leur donnant beaucoup d'argent, en les nommant ministres au PDG de certaines entreprises étatiques. Tango bakambi ya babota mususu baya kopesa solo pena en tout cas ba doléance na bango makanisi na bango en tout cas na ba kambi ya mboka bayokaka bango pe bayanolaka bango na makanisi na bango na kosenga na bango bapesaka bango mbongo ebele pe bapesaka bango bibonga na kati na kokamba ya mboka mama tata bandeko lokola ba ministre na kati na ba entreprise ya mboka. Mais que le leader du peuple Congo présente les doléances du peuple Congo au gouvernement de la République démocratique du Congo, alors cela se termine par la prison ou la mort. Ainsi, Nemondansemi était mis en prison à Demakala à cause de sa fougue à présenter les injustices et les doléances du peuple Congo de la République démocratique du Congo. Kasi tango mokambi ya bana ba Congo ayaka solo pena kopesa solo pena en tout cas pasi na yena bakambi ya mboka ya République démocratique du Congo, alors yango esuka ka solo pena na kati na lobwako to pe liwa. Yango wana Fumu Mondansemi azalaki na boloko ya makala. Likolo ya nini? Likolo parce que ayaki ko pesa na bakambi ya mboka solo pena injustice
oyo bazali kosala solo mpenza na bana ba Congo na kati ya République démocratique du Congo. Ainsi, on l'a mis injustement en prison de Makala. Comme les adeptes de Boulou Dia Congo se rendaient chaque jour très nombreux à Makala pour voir leur maître, le régime en place a peur qu'un jour, ces adeptes de Boulou Dia Congo risquent de se révolter et de libérer par la force leur maître injustement donc traité. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Alors, le gouvernement congolais a décidé d'enlever Fumu Ndansemi la nuit et de l'amener au Katanga, à Kasapa, où le grand seigneur Kimbangu est mort après 30 années de prison à vie. Alors, na yango bama batata bandeko, bomonaki, bazwaki le grand maître Fumu Ndansemi bakende kotia na Makala. Lokola na tango wana Fumu Ndansemi azaki na Makala, balandi ya le grand maître Fumu Ndansemi babandaki kokenda ebele kuna na Makala mpona kokenda kotala ye. Alors bakambi ya mboka oyo bapaya oyo bazali kokamba mboka na biso babandaki kobanga babi soki totiki Fumu Ndansemi na kati ya lobwako awa lokola ndenge bakambi na ye balandi na ye baza koya ebele awa moko mosusu bakoya kobuka solo mpenza tuka lobwako oyo bakobimisa mokonzi na bango na makasi bakokende na ye. Alors esengeli tozwa ye tomema ye tokenda kotika ye na lobwako ya na Katanga esika wapi Fumu Kimbangu akufaka esiko babelge bamemaka Fumu Kimbangu mpe akendaka kotika nzoto na ye kuna bama tata bandeko. Alors, le seigneur Kimbangu est mort au Katanga. Après 30 années de prison, le premier ministre Patrice Lumumba est mort au Katanga. Fumu Ndansemi a refusé d'aller mourir au Katanga. En sa qualité de grand maître et l'homme Dieu, il a demandé et commandé au génie de la guerre, Simbi Biavita, de casser la prison de Makala en fait de libérer Longia Congo, Fumu Ndansemi. Et les Simbi Biavita ont détruit la prison de Makala et en fait libérer le grand maître Fumu Ndansemi. Alors donc, bama batata bandeko, boye biango très bien Mvuluzi Kimbangu akufaki na Katanga. Na simambula tukumisato mobimba na kati ya lobwako. Monsieur Lumumba alias Patrice akufaki wapi na Katanga. Mais Katanga ezali terre moko maudite. J'ai toujours dit que Katanga ezali terre maudite. Lorsque les grands leaders comme ça, bazo kende kokufa na mabeye na bino, bozo lata malédiction moko ya kosakana te ba ma tata bandeko. Omoni te malédiction ngwe lati oyo nani oyo, les terroristes na kombo ya Kalunda Motoba alias Kalev. Kalev azana malédiction oyo donc ekokena de génération de génération. Et sengeli ko identifier les enfants de Kalunda Motoba alias Kalev. Ko identifier. Parce que ces enfants bako circuler librement na terre oyo te. Et puis particulièrement na Congo te. Si son père, papa Nabango, a quoi arriver au disparaître sans qu'il soit saisi par le peuple congolais, et ses enfants subiront le sort que papa Nabango Kalunda Motoba alias Kalev a infligé sur le pendant na bana asomi ya mboka Congo. Qui oubliera ba fausse commune oyo ye na mopaya na politique na be basali na Congo? Qui oubliera tuerie na ba prison ya se ya mabele oyo bango basali? Nani akobosana bama tata bandeko. Et la mort de Kalunda Motoba alias Kalev, ça sera foudroyante. Katanga
Alors c'est pour cette raison donc, Katanga Sengeli se purifier. Parce que zali terre maudite. Terre maudite. Et quand vous habitez dans une terre maudite, donc les habitants de cette terre maudite est aussi maudits. Alors ils produiseront que de mauvaises choses. Iloko ya mabe. Soki bako kamba bino, bako za bakambi kaka ya mabe baba tout bande. Alors, Nemwanda Nsemi a refusé d'aller mourir au Katanga. En sa qualité de grand maître, qui est donc homme Dieu, il a demandé, commandé au génie de la guerre, Simbi Bianvita, de casser la prison de Makala afin de libérer l'Ongia Congo de Mwanda Nsemi. Et les Simbi Bianvita ont détruit la prison de Makala et ont fait libérer le grand maître Mwanda Nsemi. Donc le grand maître Mwanda Nsemi a boyaka kokenda soro pena tuka kokenda kufa na Katanga. Yangwana na qualité na ye ya le grand maître. Wazali soro pena tuka mutu Nzambe a senga ki pe a komanda ki soro pena tuka na ba génie ya bitumba na simbi ya bitumba pona ete bakoka kobuka prison ya Makala pona bakoka kobimisa longi ya Congo de Makala ne Mwanda Nsemi. Et basimbi Bianvita, basimbi ya bitumba bayaka ko détruire ko panza soro penda prison ya Makala et na sima ba libérer ba bimisi le grand maître Mwanda Nsemi. Voilà, bama tata bando. Tango le grand maître Mwanda Nsemi azaki na prison to banda koyoka ah non banjoku mibale et uti na Kisatu ezokenda en direction ya Kinshasa. Mais lelo toyoka lisusu soro yango ya banjoku te. C'est ça simbi Bianvita. Bayaka kobuka prison ya Makala. Mais bandeko baza koluka makamu ici. Nga na ebite makamu ici obino bozelaka. Kaka ya Yesu ya bongolaki mai ekomi vino. Makamu ici bozoluka yango. Nga na mona no bato ba tente lokola ba race bantu te na kati ya Congo. Hein? Motazo sa bino ba miracle spectaculaire et le monde entier même moi tente oyo Azana Vatican, bobengi pape, hein? Donc, aza ko lenga ndenge azali wana, hein? Parce que ye musa na ye ko kansa mbongo kaka kena ko piaka mbongo na mukili ya bato ba ma tata bana isanga tumata. Bango bonzambe sira etala bango te. Comment moto alobi kazala bonzambe akenda ko yamba moto loko Kagame ou azana criminel terroriste ou a massacré vraiment donc les Hutus et les peuples congolais. Mutu azali na bonzambe akuko yamba ete parce que azali na sang na makila na maboko na ye bongo yo mutu azali na bonzambe ça veut dire que azali saint bongo kwenda ko yamba mutu andengo na ndenge. Voilà la situation tozala la contradiction na bonzambe ya bapaya bama tata bando. Donc voilà bama batata bando ko bana isanga tipati Simbi Bianvita baya ko panza prison ya Makala. Alors donc, Congolais, bazo comprendre que ils ont un grand homme sur le terrain, mais bango bazo landaka ba Tintin, ba Fayulu, ba Bisanga Bonganga, ba Kolaboa, ba landaka na bango ba Chilombo, ba landaka na bango ba Bemba, ba landaka na bango ba Katumbi mopaya même. Et pourtant constitution en boke lobi ke pour comme président de la République na kati mboka et senglos a des pères et de mères congolais. Siko bozo landa e Katumbi ou azali papa moko moyuda mama soki zambien. Siko ya kokoma président de la République na Congo ne omoni te bokoma bino ba tente bozo isu batote so ba fingi bino ba fingi. Bozo mériter ma finga pe quand même mama tata parce que ça énerve. Bozo mériter ma finga. Vous méritez ça, parce que vous êtes un peuple médiocre. Même Trump vous a dit que vous êtes un peuple médiocre. Vous êtes tellement médiocre que le monde ne peut pas vous respecter. Hein? C'est pour ça que vous acceptez même l'inacceptable. Quelqu'un qui est ici, dans une élection frauduleuse, on l'accepte comme un président. On le bénit. Mais c'est quoi ça finalement? Hein?
quelqu'un qui signe les accords secrets avec l'occupant, donc on l'acclame. Mais finalement, vous êtes comment vous autres? Nous ne refusons pas notre frère, notre Tiromo, c'est notre frère. Mais démarche ya sali pona kozwa bokonzi ezali ya mabe. Et c'est que to combattre yango. C'est notre frère. La République démocratique du Congo est notre maison. Mais il ne peut pas faire des démarches pareilles. D'aller donc s'associer avec les étrangers qui ont mis nos frères et sœurs dans des fausses communes. Et on l'appelle président. Monsieur frère, soyons sérieux quand même. Alors, Bama Tata Bandeko Balandi à Congo Boloro. Où on est là qui Congo Dieto 36 0 7. Alors, pour la Kosuki ça, na Congo Dieto, Yami Bale Bama Tata Bandeko, na Roba ke Léo Tozama Molai. Tozali Golobali Kambo et Tali Matezoro. Congo Dieto 36 38. Écrit par le grand maître Foumandassé. Au comment on a Congo Dieto, le grand maître Foumandassé, Mazako Koma. Oh, comment on a été journaliste na kati ya République démocratique du Congo ba relié ango na ba télévision na bango parce que ezali mot d'ordre donné par des bateaux yo bazali na ba lame ya colonisation. Comment tata bande ko bana isanga timati o mona ta mo kote eza même na mbuka papa bango bazo tala hier o que libération ego yande pa yo bango bazo tala te. Et si ko bozo kanisa te nde sika libération ekoya mais si ko bino bozo kanisa nde kuna eloko te bokomi kolela na monoko ya mboka bokolela te etali bino biso tozoloba kaka Matezolo fait arrêter Yaya Lubondo et la livre au génocidaire kabiliste dénommé Kalonda Motov alias Caleb. On a réalité que Kalonda Motov c'est un homme maudit azali donc Mwana ya Kadian Pemba, Mwana ya Satan, c'est-à-dire c'est un Yankee, Mwana ya Satan. Kalonda Motov alias Caleb. Ce sont les enfants de Satan. Et vous savez très bien, quand vous êtes dirigé par des enfants de Satan, ils produisent que de mauvaises choses, parce que Satan produit toujours de mauvaises choses. Bah, produit à Satan, ils allaient kaka ya mabe. Satan jamais a produit ça kabilo kabala. Ce que bomoni bozana bakambi et que bakambi wana o bazo kamba bino biloko malamu te zo bimale pa na bango, c'est-à-dire ce sont les bakambi o bazali bana ya Satan. Ce sont les enfants de Satan. Bama tata bandeko. Matezolo n'a jamais été un adepte de Bundu Dia Congo. Mais qui dit que Matezolo était un adepte de Bundu Dia Congo? Matezolo n'a jamais été un adepte de Bundu Dia Congo, mais par sa ruse, il s'est fait voter député national par les adeptes de Bundu Dia Congo, très nombreux dans Songololo, Kimpese et Kassi. Matezolo a dit qu'à kozala jamais adepte de Bundu Dia Congo. Mais moi j'ai l'impression que Banoiro bazana kati ya Congo bazana problème. Bana problème. Tananga kutu moto naza mosika na mboka 8000 km. Nazali adepte ya Bundu Dia Congo. Tananga kutu moto na uti na Mongala na Grand Équateur. Nazali adepte ya Bundu Dia Congo. Na lati makambo le grand maître Fumu Mandase Mazoroba. Pona moni yango ezali makambo ekokangola biso. Oye na moni ke ezali makambo o ezo kotika biso na colonisation te ezo bimisa biso na lame ya colonisation. Mais tala Matezolo oya ke kovanda na le grand maître sika moko kutu vice-président ya Bundu Dia Mayala. Bama tata bande. Mais atika asale forote à apprendre donc bonzambo ya biso. Atikali na ekaka franc-maçon, atikali na ekaka mwana mosala ya secte ya Branham. Ok, Branham azali issu ya mouvement raciste aux États-Unis d'Amérique où bandai ko combattre ba noir. Mais comment bato moto oyo azali ici na groupe où bandai ko combattre bande ko no ba indo na kati ya États-Unis d'Amérique yo kene ko kota na lingomba na ye. Ozo mona te ke mutu ezo sa malamu te. Yo moni te ke Matezolo aza malade. Hein? Et avant d'y peine le grand maître, et le grand maître a outi na eteni ya mabere oyo ya outi. Eba mawa tata bande ko bana isanga atimati.
mais azali incapable ya kozwa bonzambe oyo ya malamu ya kitoko elengi oyo kobimisa bato na bokangola mina nzela ya molimo pe parce que soso okangola mina nzela ya molimo donc okosala makamu si ya kosakana te bamata okozala na infierté ozotambola lokola moto aza kosenvoler dans le vide bamama tata bandeko mais abimi sans koyeba bonzambe wana mais abimi avec caboche vide alors jusqu'à ce que se rallie na bapaya pour ba comploter contre le grand maître Fumwana Semi ndeko na ye moko ya manyanga bama tata bandeko et les chefs saints de la race bantou. Moi je me pose la question, est-ce que les noirs ne sont pas maudits? Tous les noirs ne sont pas maudits, mais parce que Bamatezolo ce sont les enfants issus des démons, de Satan. Pas na Satan, donc ba Yankee. Bama tata bandeko. Ainsi, il s'est fait nommer comme étant le député national de Mondansemi, qu'il est considéré comme étant son pétu du secteur Mongoluvala. Car tous les deux, avec les Mondansemi, ils sont des Manyanga originaires du secteur Mongoluvala. Les Mondansemi considéraient Matezolo comme étant le poison et qu'il faut transformer en médicament. Mais Matezolo est resté le grand ami du Rwandais Dionkusu, portant faussement un nom Kikongo, car on lui a donné le nom de Mbutankusu, qui était l'ami de son père biologique et tout Rwandais, qui était l'ami du fonctionnaire Mukongo Mbutankusu, que les colons belges qui colonisaient le Congo belge et le Rwandais ont envoyé travailler au Rwanda, Urundi, bama batata bandeko. Donc yangwana bama batata bandeko, Matezolo azalaka eli député national ya Mondansemi parce que abandaki considéré comme lokola lek ya été na bango ya mabele pamba te bango nyonso mibale bauti na mboka ya Manyanga. Bango surtout bazali originaire ya secte ya Mongoluvala. Alors Fumu Mondansemi abandaki ko considérer Matezolo lokola poison. Azalaki considérer quoi poison parce que soki muto yebi no eloko te ndengo tozotamba mokili soko ozwi mate ya malamu te ya komiyeba te oza lokola poison. Quoi poison esengela azwa ye akwa kobalola ye abongola ye po akoma solo mpenza kisi mono kasi Matezolo atikali na ye moninga ya Rwandais oyo babengi solo mpenza Nkusu Dionkusu. Oh Dionkusu aza na ye mokongo te c'était Rwandais oyo pa wapi en tout cas alata kombo ya Kikongo bapesa ye kombo ya Mbutankusu tout simplement parce que ami ya père na ye ya tata na ye biologique azalaki tuti Rwandais. Alors lokola bazalaki na bango ba master lokola toza ba vrai master comme ça mwana nga na kobota opesa ye kombo na yo. OK, ya bana déjà ko préparer mwana na ye po moko mususu atikala wana na Congo po azwa mwa ibonga na ya bokonzi na kati ya Congo lokola Mukongo. OK, ye Dionkusu un fono ya abana ko préparer na ye ku na ye ba mata. Alors tala Matezolo oyo azali Manyanga censé ya komona musika lokola kota na ye na franc-maçon ya mokonzi na bango ya Branham raciste. Alors donc moya koka komona ezali te atikala nde ami ya Dionkusu. Mawa. Matezolo n'a jamais été un adepte de Bundu dia Congo, mais plutôt un croyant de l'église Branham, qui était un franc-maçon américain, un raciste blanc et membre du groupe raciste blanc dit Ku Klux Klan. En tant que faux député de Mondansemi, il était venu faire la politique Bundu dia Mayala, un autre nom
du parti politique de Mwanda Nsemi. Donc, bama tata bandeko, matezolo na azala jamais donc adepte ya Bundu dia Congo. Lokola ndenge ba mbuta mputu bazali, lokola ndenge ba mbuta banema bazali, lokola ba mbuta ngimbi bazali, ba mbuta mavinga, lokola ndenge ba mbuta mayaka bazali, lokola ndenge ba mbuta ebele oyo toboyebi bamama batata bandeko na kotanga bakomo nyonso te quand même bolimbisi. Mais Matezulu n'a jamais été adepte ya Bundu dia Congo. Jamais. Atikala na kaka. Donc, mwa mundimi moko ya secte ya Branham. Secte ya Branham na otaki ko expliquer bino. Branham azalaki membre ya groupe raciste na États-Unis d'Amérique wa bana ko combattre bandeko na biso baindo. Bama tata bandeko. Alors donc voilà bama batata bandeko. Lokola azaki un faux député à Mwanda Nsemi ayaki sikoyo koyekola solo pena en tout cas politique ina Bundu dia Mayala ozali comme mususu ya parti politique ya Mwanda Nsemi. Voilà tina oyo Matezolo ayaki wana yangwana bama tata bandeko. Matezolo s'est entendu avec le Tutsi rwandais Degracias Nkusu et le génocidaire kabiliste Kalunda Motov alias Kalev que Mwanda Nsemi a des armes de guerre chez lui au palais royal. Alors que Bundu dia Congo n'a jamais été un mouvement armé. L'ONU le sait que la force de Bundu dia Congo est plutôt spirituelle, mystique. Car Mwanda Nsemi est un grand esprit, un fils de l'homme et un fils de Dieu incarné dans le Manianga. C'est un Ngunza, autrement dit, un politicien têté de la spiritualité. Alors, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, Matezolo ake koyokana na batuti rwandais, entre autres de Deogracias Kusu, et puis na ba génocidaire kabiliste lokola ba Kalunda Motov, donc oyo afunda ANR qui est une organisation terroriste liée à Al-Qaïda, et lui-même c'est un terroriste, bama tata bandeko Kalunda Motov, que Fumu Mwanda Nsemi mazana mindoki ya bitumba na kati ya ndako na ye. Alors que Bundu dia Congo a utilisé kanae ata ba mindoki te, parce que bango bazali mouvement armé te. Bama tata bandeko. ONU, l'Organisation des Nations Unies, a ebi yango, a ebi ke nguya ya Bundu dia Congo ezali nguya molimo. Pamba te Fumu Mwanda Nsemi azali moko ya molimo ya munene. Azali mwana ya moto pe mwana ya tata Nzambe o ya botama na kati ya mayanga. Azali ngunza. Azali politicien oyo azali teinté de la spiritualité. Fumu Mwanda Nsemi. Yaya Lubondo est une jeune veuve, aussi une ngunza Manyanga, que le seigneur Kimbangu est allé ramasser à Kingwala, dans le Manyanga, et l'a amené à Kinshasa pour travailler avec Mwanda Nsemi comme son Mbikudi Wankento. Comme en 1921, lui-même, le grand maître Kimbangu, a travaillé avec Mikala Mandombe, qui était une jeune fille ngunza qui travaillait avec lui. Yaya Lubondo azali donc elenge mwasi oyo akufila mobali. Alors azali ngunza moko ngunza Manyanga oyo Fumu Kimbangu akendaki kolokota na Kingwala na kati ya Manyanga oyo amemi na mboka Kinshasa po ete ako akosala na Fumu Mwanda Nsemi lokola mbikudi ya Kento. Lokola ndenge moko na mobuko to moko na kama libwana to ko na moko ye moko Fumu Kimbangu donc asalaki na mama Mikala Mandombe oyo azalaki elenge mwasi ngunza oyo babandaki kosala esika moko. Mais Matezolo et tous ses complices qui ne voulaient pas voir une ngunza auprès de Longia Congo, qu'on voulait empoisonner. Trouver ya Lubondo
gênante, car elle est une voyante de qualité. Son premier mari Mbuta Mambote était mort. Sur le vouloir du Seigneur Kimbangu, Nemwandansemi a épousé Ya Lubondo, suivant la tradition Congo, ayant divorcé avec son ancienne femme Ya Tsikimina Congo, devenue la concubine de Matezolo. Donc voilà, Matezolo n'a pas complice naye balingaki. Donc balinga komona donc ngunza wana te na kombo ya Lubondo na pembeni ya le grand maître Fumanda Semi. Alors donc balukaki kaka par tous les moyens bako empoisonner. Alors babane komona ete hein, parce que par tous les moyens empoisonner le grand maître Fumanda Semi. Alors babane komona ya Lubondo azalaki trop gênante pona bako accomplir mission na bango ya empoisonner le grand maître. Pambate Ya Lubondo azali moto amonaka na mosika. Pambate mobali na ye ya liboso Mbuta Mandombe akufa. Alors na volonté ya Fumu Kimbangu, Nemwandansemi akei kobala ya Lubondo suivant bokoko ya Congo. Epa wapi akabwani na mwasi na ye oyo babotaki na ye mama bana babotaki na ye bana Sikimina Congo oyo akoma solo pena tuka concubine ya Matezolo. Mais Matezolo est allé calomnier ya Lubondo que le Langunza de Fumu Mandansemi. La tuer sera un coup fatal au grand maître Mandansemi. Ainsi, on l'a arrêté par les services de Kalunda Motob alias Kareb, qui l'a détesté à mort. On l'a empoisonné et on l'a enfermé à la prison souterraine à côté du fleuve Mwanza au 6e, au Zelem, je vais dire, où chaque nuit, ils ont tué 2 ou 3 personnes. Le nom de Ya Lubondo qui figurait toujours sur la liste des personnes à tuer disparaissait toujours par le pouvoir du Seigneur Kimba. Comme Kalunda Motob voulait coûte que coûte qu'elle soit tuée, il est tombé gravement malade et on lui a amené en Europe pour se faire opérer de la prostate. À l'absence de Kalunda Motob, on libéra Ya Lubondo. Mais lorsque Kalunda Motob alias Kalev était revenu de l'Europe, il lança un vaste mouvement de recherche pour Ya Lubondo afin qu'on la tue coûte que coûte. Comme son mari Nemwandansemi, Ya Lubondo entra dans la clandestinité. Elle se cacha pendant des années, donc de parcelle en parcelle, pour se sortir et se présenter au public que lorsque son mari Nemwandansemi est revenu à la vie à Lakba. Le jour de sa sortie, Sikimina Congo, qui ont tous fait avec Matezolo pour la tuer, a pleuré. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, pona kosukisa pona limbola bandeko na biso. Donc voilà, masolo yango ndenge ezalaki. Esengeli mokolo makambo akwa kobeta masolo ye moko, pona ete biso to spéculer te, to kwa kopesa yango na baimboka na public. Ano na yango Matezolo ake ko calomnier, kokosa kobuka lukuta Ya Lubondo, kobuka lukuta ke kobuka lukuta ko calomnier Ya Lubondo ke azali ngunza ya Fumu Mandansemi. Alors donc esengeli ko bomaye soki to bomi ye to ko porter coup moko très dire pa le grand maître Fumu Mandansemi. Soki to bomi Ya Lubondo. Yango na en tout cas bakangaki Ya Lubondo na ba service d'organisation terroriste liée à Qaïda qu'on appelle ANER, ya Kalunda Motob alias Kalev. Donc bake ko bwaka ye na lubwako pona ete bako boma ye.
bakamati baempoisonne ye bakangi ye na prison ya se ya mabele na pembeni ya ebale oyo ezalaka pembeni ya ebale na Zelem. Epo wapi butu tango nyonso boyebi na prison wana oyo eza pembeni ya ebale oyo batonga wana ezali prison souterraine ezali abattoir mobimba bama batata bandeko bana esanga batumati butu nyonso babomaka bato eya Lubondo azalaki parmi azalaki na kati ya liste ya bato il faut bakoka koboma. Alors chaque fois que na liste wana ya batiaki mpona koboma bato ya kombo ya Lubondo ebandaki kobunga ebandaki kobunga donc Fumuke Mbango abandaki kobungisa kombo wana lokola Kalunda Motoba alukaki par tous les moyens kaka il faut baboma ya Lubondo. Alors Kalunda Motoba na nguya ya bakoko na biso akwei malade akwei bokono ya mabe bokono ya prostate. Alors esengeli komema Kalunda Motoba na bokono na ya mabe ya prostate akenda kozwa mkisi lobiko solo penda na mokili mwa Mputu. Na nsima ntango Kalunda Motoba ake na Mputu mpona kokenda koluka lobiko ya kolongola ye prostate oyo azwaki na misala na ye ya mabe, misala ya bondoki ya mwana ya satana yanke. Na nsima na ye donc ya Kalunda Motoba babimisi ya Lubondo. Alors na yango tango Kalunda Motoba alias Caleb donc mwana ya satana mwana ya satana yanke mwana ya satana tango azongi auti na mokili mwa Mputu azongi. Alors ayi lisusu kolanse lisusu mouvement ya koluka ya Lubondo akoti na kanda bipona nini bobimisi mwana mwasi wana ifale pa bobimisa ya koti na kanda. Alors bakomi koluka ya Lubondo pour que baboma ye par tous les moyens. Oh makamoni lo baboma ye par tous les moyens lokola ndenge babandaki koluka koboma le grand maître Fumanda Sem. Alors ya Lubondo akoti siko na clandestinité abombami abandi kobombama kola na ndako oyo mbula mibale mobimba bama batata bandeko bana lesanga antimati misala ya Kalunda Motoba. Alors ya Lubondo ekobima kaka tango mobali na ye Fumu Mwanda Nsemi azongi na bomoi nzamba azwa lokumu. Alors na yango mokolo oyo ya abimaki ya sekimi na Congo na bamatezuru donc oyo basalaki par tous les moyens mpona koboma ye baleli ngeta bameli parce que le grand maître Fumanda Nsemi azongi na bomoi ya Lubondo azongi na pembeni ya le grand maître Fumanda Nsemi. Voilà bama batata bandeko misala ya Kalunda Motoba alias Caleb. Est-ce que moto andenge wana bokoluka sikoyo akamba bino Kalunda Motoba boyebi combien de morts oyo Kalunda Motoba alias Caleb aboma na kati ya mboka wana. Tala ba mesha ya ndenge wana mama batata bandeko ete ya biso bato ya ndenge oyo esenge kodebarase na bango. Katanga esengeli se purifier. Soki se purifier te peuple na bango nyonso tout baza maudit parce que baza na makila ya bato ya solo bakenda kozongisa milimo mpona bango. Yango na bandeko na ngai esengeli tokoka koyeba soki bomoni moto aza kobundela mboka eke bakamati batidi ye neteni na bino ya mabele boboya bobi te awa te tolingi kolata malédiction wana te botina na mboka na bino soki bino bolingi boboma ye bokende koboma ye na mboka na bino awa te soki batindi batinde na ngenga na Équateur te awa te tolingi ba innocent awa te
tolingi kolata charge wana ya makila ya bato te. Mpona nini bolobaka ke non Kongo mobimba eza ya biso eke soki moto songolo akufi bokende kotika ye na songolo ene esika songolo opakala te. Balider oyo boloba omuna balider nani oyo traître oyo Kizengi akufi wana na nini siko bolobaka Kongo eza ya biso bakende kotika na Gbadoli te. Mais ça c'est quoi ça dit? Il faut vous raisonner comme moi moké quand même tata bandeko kalandi ya Congo bololo. Voilà, bama tata bandeko bolimbi sezui biso solo pendant 1 heure du temps, mais zalaki obligé to koka solo pendant en tout cas. Kotanga yango au plaisir ya baimboka. Bo partager Congo bololo na bandeko na biso banso oyo balingi solo pendant en tout cas kozwa connaissance. Bama tata bandeko tokozala biso na bino lobi na pokwa toujours na cadre ya Congo bololo tokolemba te kino na victoire bama batata bandeko et le grand maître Fumwanda Nsemi aura la victoire, je vous le promets. Victoire ya kopanza kimbambala oyo ekomonana. Alors ba oyo bazo comprendre toujours na retard bakolera na monoko ya mboka. Bokolela na monoko ya mboka. Le grand maître terminera sa mission. Bon, bakanisi que le grand maître a aussi sa mission na été baza ko se tromper. Bama tata bandeko bana lisanga atimati. Voilà. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo Peibo. Congo,